parce que mboso soki ndenge alobi bosolo wana parce que makambo alobi ezali vérité mais bawanga na kayango mbala nyonso tout mais lokola lelo azui courage ya koloba yango na etandoike devant peuple nyonso tout ayo kayango mais il fallait attirer ba conséquences ba ke na logique wana kino na suka logique tina suka ezali nini ezali ya ko déférer ba wana devant ba cours et tribunaux parce que pour n'attendre toujours ba insécurité ezama sécurité ezali milimo ya ba compatriotes na biso nde ezali ko kwea makila ya bandeko na biso nde ezali ko sopana mais tango ya zolo ba yango na légèreté on dirait ezali makambo moko ya maseki on dirait ezali ba blague ba famille ya bato bazali ko kufa kuna ba ebie que bandeko na bango so bazo kufa ezapo bato moko ba mibengi ba député baza censé ko bunda pona intérêt na bango nzoka nde bango olie ba bunda pona intérêt na bango non bango nde bato basimbaka mandoki na sima ya bato na bango po basopaka makila kuna bureau esengeli ezala dépolitisé bureau esengeli ezala composé essentiellement na bateur ya société civile oyo bakouta na bacomposante na bango et puis bazala baoyo bakozala parrainé te mais otuni lelo bato ya IDPS est-ce que nakati na assemblée na bango wana oyo biso tolobi ezali illégitime bazalaka mpenza na badepute oyo bayebaka kosala mibeko basesouciaka te etungisaka bango te au contraire komona bango wana bazali kozwa bapepo bazokende mibembo bazokende kolakisa biso ndenge bango bayebi kolia aussi longtemps biso peuple awa tozokufa na nzala toza na résistance bandeko tobongama déjà parce que tokobanda baaction ya terrain tokobanda baaction ya terrain mpona kotalisa solo ete bato oyo bakoki kokoba kozoba biso te Kabila na moninga na ye Chilombo basenge bakoki kokontinue kozoba biso te eza boye te balobaki bazalaki kobloke bango esengeli batia gouvernement mais gouvernement yango kino na moi ya lelo bazokoka kotia yango te mais mpona nini c'est parce que baza déjà na oyo tozobenga péché originel. na esika oyo na milieu tobengi matinée politique tozongeli mbala mibale pamba te mokano bakonzi bazwaki alobi tosali banomination ya Kinshasa biso solo ete touti koclôturer mwana bango na SNLO na banza que lelo ndenge boyebi chers camarades tolobaki na parti na biso esengeli to mesana na milulu oyo tozobenga yango milulu ya sanza chaque premier week-end chaque premier samedi ya sanza tokokutanaka na siège na biso pona ko solola ezali masolo na biso pona biso ezali démonstration de force to ezali eloko ya sikate ezali eloko oyo eza esengeli kota na routine ya parti na biso que chaque samedi tokokutanaka pona kopesa oyo ezali position na biso na lolenge boka ezali kotambola ezali boye te yango lelo tozali na deuxième séance na biso ya milulu ya sanza oyo tobengi matinée politique tokomeka mukie kopesa oyo ezali makanisi na biso en tant que nouvel élan na lolenge nini mboka ezali kotambola mais yambo ete na kota na bozindo na lingina la kisabino parce que nouvel élan tozali parti national tozali représenté na ba fédération
bandeko na biso bazali na extérieur na diaspora tobengaka yango na Nouvel Élan Fédération. Tozana mopaya na biso moko ya fédération azali awa na kosenga na ye atelema ya apesa bino mbote po bomona ete Nouvel Élan ezali parti monene. Tobeteli maboko. Attends-moi 1-2 minutes à cela na bino po bomona ete tozali solo parti monene. Professeur. Winda. Ya solo ngai na kombo na ngai ezali Soumei Bongesa Jean-Paul, naza philosophe africain. Navanda na Washington, natangisaka na université ebele, mais na Congo natangisaka na UPN. Na Nouvel Élan naza représentant, na bino naza résistant, mais pour na bino naza représentant na bino na Washington. Na yango na pesi na motondi na bakonzi baponaki ngai elongo na baninga na ngai baza na Washington. Napesi bino mpe mbote oyo euti na bandeko na biso ya Washington boyeba tozali na etumba monene. Etumba monene pamba te toyebi te nani azali nzinga na yo. Na résistance eza eloko moko ya kosakana te. Batraitre bazalaka ebele na résistance. Esika yo ozali omitu na soki oza résistant ou oza traitre. Na soki wana merci. Tungisa biso mingi te parce que tozali ba résistant, toza ko résister même na moi. Eza boete. Il faut totalisa solo ete tozo résister kino na moi parce que moi soki ebimi ezotalisa solo ete tozali bato oyo toza ko faire face na oyo nyonso tu ya mabe ezoya na mboka na biso. Mais ndenge nalobaki lelo tozopesa situation to position ya parti politique na biso par rapport à la situation politique ndenge ezali kotambola. Biso banso toyebi ete lelo oyo ndeko Chilombo na partenaire na ye bazwaki mboka na confiscation na nsima ya maponami ya 2018. Mais soki otali ndenge mboka yango ezali kotambola lelo oyo okomona solo ete maetolobaki yango oyo ezali korattraper biso nyonso. Mais avantage oyo biso tozali na yango en tant que ba résistant, en tant que baye tomonaki na mosika ete eloko ya moyibi eprofitaka na moto te. Eloko oyo nyonso tu ozwi yango na nzela ya mayuya na nzela ya mabe suka na yango ezalaka swat osanza yango soki oliaki yango suka na yango esengeli osanza parce que oliaki yango na moto bapesaki yango na ndenge esengeli te, soit soki okendeki kokumba un bien oyo ezalaki ya moto okomona ete okoka kosalela yango na lolenge ya malamu te, suka na yo ezali okende kozongisa yango epai ya moto wana nde okufanda na kimia. Mais lelo oyo soki otali mboka na biso sur le plan économique, sur le plan politique, social, sécuritaire, okomona solo ete mboka esili na kokangama, mboka ezali bloqué, mboka ezotambola te. Nyonso wana ezali conséquence ya bokambi oyo ya mayuya, bokambi oyo bandeko wana bazwaki yango na miso makasi sans que bazwa oyo ezali bongo ndingisa oyo ya peuple na biso oyo tobengi mokonzi. Peuple azali souverain. Biso awa na Nouvel Élan tolobaka ete peuple azali alpha pe omega. Ndenge ba chrétien tolobaka ete nzambe azali alpha omega. Na démocratie biso na Nouvel Élan tolobaka ete peuple nde alpha pe omega. Yambo ete okota na bokambi esengeli kotuna ndingisa ya peuple, esengeli kozwa oyo ezali accord, aval, volonté ya peuple. Pe soki peuple akotisi yo na bokambi olingi banda kokamba otalisi ye lolenge nini olingi okamba yo na programme otuni peuple, peuple andimi yango to aboyi po ete oyeba na kokamba selon volonté na ye. Merci mingi. Mais lelo biso banso na banza ete toza convaincu même ba oyo bazaki mwa ko douter bandeko ya ngambo mosusu bazaki komi consoler
balobi bon soki penza ya solo la muka moto azwaki bokambi yango na ndenge ya solo esengelaki abimisa bato na balabala mais lokola bato babima na balabala te seke biso kaka moto tozwa bokambi mais lelo ntango bazotala lolenge baza kochemine na pouvoir wana ndenge baza koavance na pouvoir ya mabe oyo baza na yango na maboko bazokomprendre solo ete lamuka eloko ya motuya oyo ezali na kati na biso ezali respect ya volonté ya peuple soki peuple abimaki na balabala te balider na biso balingaki te kopesa mot d'ordre na sens ya kobimisa peuple na balabala c'est parce que balider ya lamuka lelo le camarade initiateur ya Nouvel Élan Adolphe Muzito na président élu le camarade Martin Fayulu Madidi batosaka peuple balobi esengeli kosala oyo ezali volonté ya peuple peuple ayebisaki biso alobi bokambi nyonso oyo esengeli tozwa na mboka na biso esengeli te tokota na yango na nzela ya mandoki esengeli te tozwa bokambi oyo eza na makila esengeli tozwa bokambi oyo euti epai na ye moko mokonzi peuple bokambi oyo esengeli tozwa esengeli ezala oyo euti na baurne mais lokola bango babuki urne bafabrike résultat oyo ya bango bautilize bazuzi oyo ya bango na cour constitutionnelle mpo ete bandimela bango biso tolobaki bobelese vérité moto ekondimela biso yango peuple andimaki ete totambola na nzela wana sans que tokende na nzela oyo ya brutalité ya manduki ya makila mpo ete tozongisa peuple na esika na ye to réhabilité peuple na souveraineté na ye mpo ete ayebana kodeside nde peuple ayaki kopesa biso likanisi ya kokende na nzela oyo tolobi ya bareforme parce que soki tolobi ete tokozwa bokambi na manduki te tokozwa bokambi na nzela ya makila te esengeli tozwa yango bobelese na nzela moko oyo ezali ya maponami eza boye te mais maponami wana parce que biso bonso awa toyebi solo ete na 2006 peuple a se décidaki parce que 32 ans après confiscation ya pouvoir na dictature tomoni awa après 32 ans wana tomeki kokende na nzela ya révolution mpo ete pouvoir ezonga na peuple mais esimbaki kaka te nde esalaki ete balider ya bamouvement politique société civile mpe bongo na bongo base retrouvaki na Sun City mpo na kotala mécanisme nini tokosala mpo ete tozongisa pouvoir epai ya peuple mais malheureusement ntango tose décidaki ntango nalobi to c'est que bacatégorie nyonso tu wana baparti politique société civile mpe bongo na bongo Kabila azalaki na esengo te parce que na 2006 ntango toye na schéma ya démocratie ye azalaki moto ya liboso ya koviole principe wana parce que peuple adecidaka autrement ye akei afalsifie barésultat na ndenge asalaka na 2011 pareil 2018 pire basali pire que oyo tomonaki wana mais peuple ayebisi biso alobi puisque tozozonga kaka na nzela wana toyebi biso banso ete seni oyo esali maponami ya 2006 seni oyo esalisi maponami ya 2011 même 2018 ezali œuvre ya babelligérant ezalaki œuvre ya babelligérant parce que soki otali bacomposante ndenge bazalaki wana ozwi bandeko ya MLC bautaki na manduki na parti ya nord équateur ozwi bandeko ya RCD bautaki na este na biso kuna ozwi même pouvoir oyo ezalaki na Kinshasa awa bango source na bango ezalaki nini ezalaki AFDEL mais AFDEL ezalaki banani bato oyo c'est vrai par rapport ya révolution peuple afongolaki maboko koyamba bango mais soki otali lolenge bandeko wana oyo bazalaki tout autour ya musée se comportaki okomona solo ete se comportaki mpenza lokola babelligérant bato oyo bayaki te mpona kokokisa oyo ezalaki volonté ya peuple mais tozalaki prudent te tokei na 2006 2011 2018 sans que totenir compte na batexte oyo ezalaki koorganize seni wana mais lelo oyo ntango totali ndenge mboka ezotambola tose rendre compte que nécessité ezali ya kokende na baréforme mpo na nini baréforme c'est parce que tolobi lokola tolo peuple ayebisi biso ete esengeli tozwa pouvoir oyo kouta kaka epai na ye moko mokonzi
alpha pe omega na biso et c'est même tous va pouvoir eux que kaka na ba urne ndenge moko ko s'exprimer mais et c'est ngeli tous à la prudence awa ezali kotinda biso justement ya kokene na ba réforme parce que c'est ngeli total la mibeko oyo ezali ko organiser fonctionnement ya commission électorale nationale indépendante wana est-ce que c'est ni ndenge ezali composé lelo organigramme na yango ndenge ezali wana est-ce que ça peut répondre na ezali volonté besoin ya peuple na biso et ya ezali ete lelo c'est ni lelenge esalamaki na volonté ya ba belligérant et la kisi ba faiblesse na yango parce que ce qui est tali c'est vrai mais mutu na yango babimisaka moto moko oyo azali parrainé par ba confession religieuse mais adjoint na mbala moko azalaka mutu ya pouvoir oyo ezali kokamba mais pouvoir oyo ezali kokamba puisque bazalaka na misolo ya peuple baza na manduki yangani ya peuple bango bayaka souvent confisquer non pas seulement volonté ya dirigeant wana président ya CENI mais confisquer pratiquement institution mobimba biso tolobi non il faut te revoir composition ya commission électorale nationale wana surtout que banda na bureau na yango bureau esengeli ezala dépolitisé bureau ya CENI esengeli ezala composé essentiellement na baacteur ya société civile oyo bakouta na bacomposante na bango et puis bazala oyo bakozala parrainé te mais bazala bato oyo bauti bango moko bazali na kati na mangomba wana baya mpona kotalisa non seulement technicité na bango mais surtout baengager responsabilité ya mangomba na bango po ete biso banso toyebi c'est vrai toza na état laïque mais moi tendance ezali mingi ya komona bamangomba wana ya baéglise nde ezali kotambola mwa mingi du kotia bango devant baresponsabilité na bango po ete totala ndenge nini commission électorale nationale indépendante esengeli kotambola mais tolobi tokosuka wana te loi électorale soki otali na kati na loi électorale baimperfection ezali ebele oyo na moi ya lelo esili kolakisa déjà bafaiblesse na yango esengeli na biso tocontinue na yango na lolenge ezali wana ou bien esengeli tomeka kotala ndenge nini esengeli kokotisa ya malamu na kati kolongola ya mabe mbuma ya mabe biso tolobi esengeli to revoir esengeli tolongola mbuma ya mabe yango omoni tobandaki liboso na koprésenter na cadre ya lamuka oyo ezali proposition na biso ya réforme ya loi portant organisation et fonctionnement ya commission électorale nationale indépendante mais na poso oyo tozali kobanda na mikolo mibale awa tokoya na présentation lisusu ya loi électorale donc tokoprésente loi électorale mpona kotalisa solo ete tolingi justement en tant que peuple kosassurer que sanction oyo tokopesa mbala oyo na baye batalisi incompétence na bango na manque ya koyoka bozangi koyoka peuple selon que baza ba illégitime bakoti na bokambi contre volonté ya peuple wana kotalisa bango solo ete biso tozali du bon côté du ko protéger oyo ezali pouvoir na biso ekouta epai ya peuple na bamécanisme ya baréforme wana soki tosilisi baréforme wana nde toye kokende na nzela ya maponami mais mpona nini maponami nalingi na insister esika ya maponami parce que ngonga oyo biso bana ya nouvel élan esengeli to remercier bakambi ya parti parce que soki totali lolenge nouvel élan toza kose déployer lolenge tozo kopanzana partout na république ezotalisa solo ete tozali kobongama mpona kotalisa solo ete peuple azali na biso peuple aza kotambola na biso mpe peuple aza na confiance na biso du esengeli ngonga oyo tobanda kobongama déjà c'est vrai toza na résistance totelema mpona kotalisa solo ete mboka ezotambola malamu te mais au même moment tokosala d'une pierre deux coups mpona kopréparer maponami oyo ezali koya mais mpona nini fo tokende na maponami lelo oyo maponami etalisi eke ezali nécessité mpona biso ekomi même urgence ezali urgence parce que incompétence ya baye bazali kokamba lelo et lekindelo bakokaki même kozwa excuse ya peuple
c'est vrai que y a na bokambi wana na volonté ya peuple te peuple moto atinda biso te mais to lakisa bango ata le contraire to prouver bango que na misala lelenge tokosala alimbisa biso po ete ntango tokozonga maponami ya nsima ameka peut-être kolimbisa po apesa biso esika mais soki otali lelo ndenge bazokende wana peuple na oyo ya bango moko bato basili kosanza bango. Pourquoi? Parce que dans le secteur nyonso tu ya mboka ndenge natalisaki sur le plan social otuni lelo bato ya IDPS est-ce que na kati na assemblée na bango wana oyo biso tolobi ezali illégitime bazalaka mpenza na badepute oyo bayebaka kosala mibeko otali na bagouvernement na bango oyo bazali kotia wana ya mayuya bazali mpenza na baministre oyo bayebi lolenge nini basecteur oyo bapesa bango wana esengeli kotambola na banza ete eyano yango wana tosili na kopesa biso esengeli na moi ya lelo toyeba deja ke ntango tozotelemela bato wana mpona kolakisa solo ete baza baillégitime baza bato oyo batosaka peuple te tomibongisa mpe na terrain tomibongisa mpe na koloba ete lokola peuple alingi tokende na nzela oyo ezali ya maponami esengeli biso na moi ya lelo toya kotalisa peuple solo ete tolingi baélection parce que yango nde ezali seul moyen oyo kosala ete tobengana incompétence na sommet ya l'état tobengana incompétence oyo ezali kosala ete na Beni parti este mobimba ya Congo bandeko na biso bakobanga kokufa et soki otali malgré bandeko na biso bazokoba kokufa mpona incompétence na bango mais bango moko bazali wana bamitia na makasi banganzama na kiti ya ngani ya peuple basesusiaka te etungisaka bango te au contraire komona bango wana bazali kozwa bapepo bazokende mibembo bazokende kolakisa biso ndenge bango bayebi kolia aussi longtemps biso peuple awa tozokufa na nzala eza préoccupation na bango te bi na ponami soki otali bainfrastructure na mboka na biso otali lotiliki otali mai otali banzela parce que na baprovince na biso namoni bandeko ya Kwango bazali awa bandeko ya baprovince mosusu Équateur namoni bazali kuna okomona eke misala batata bamama bilenge bandeko bazosala misala ya milona bazali kotravaille na ndenge ya makasi mais souci ezali ete misolo mo ekoma na kati ya mboka wana te ekoma na kati na baprovince na bango te. Pourquoi? Parce que banzela ezali te baroute ya dessert agricole ekoki kosunga ete milona na bango baza kolona babimisa yango na baagglomération bavile lokola Kisasa bavile ya minene oyo mwa misolo ezali kocircule Lubumbashi mpe bongo na bongo po ete bato bayeba kosomba bango mpo bazwa mwa misolo mpona kobika okomona ete banzela wana ezali te biloko eza kopolela bango kuna yango nde ekosenga biso tokende na lombangu tobongama po ete maponami na 2023 ebanga kosalema po ete peuple azwa badirigeant na ye oyo akotia selon volonté na ye me na yango esengeli bareforme eprécédé yango pamba te yango nde ekozala lokola garde fou oyo biso peuple tokotia mpona koyeba koempêche baillégitime bato oyo bamesana na kokota na bokambi na nzela ya fenêtre bazwa lisusu nzela te mais bakutana plutôt na barrière oyo biso peuple tokotia liboso na bango eza boye te Minda mais nalingi peut-être na kita lisusu na mwa actualité moko mokie oyo lelo bato nyonso bazomituna me gouvernement oyo ya bango c'est vrai tolobi biso makambo oyo tu bazosala kuna en réalité etali biso te mais soki tozofongola yango comme miso parce que toyebi ete misolo oyo ezotambola wana eza misolo ya bango te eza misolo ya tata to ya mama ya bato baza baillégitime te eza misolo ya ngana oyo biso barésistant awa parce que me tofandi awa tofutaka vignette eza boye te tofutaka bairel tofutaka oyo ezali bapatente mpe bataxe ya ndenge na ndenge biso tozali awa bamama baIPR merci mais bandeko wana oyo baza baillégitime bazogere na misolo na biso contre volonté na biso
Pe au lieu pas gérer yango na kimia, bazo gérer yango mabe. Tala le ndakisa. Balobaki non voilà, basali majorité na bango, bakobimisa premier ministre na bango parce que bazaki ko bloquer bango pa moninga na bango mosusu wana. Lelo yo soki otali uta babimisa soi-disant majorité yango na bango. Baza toujours incapable ya kosala oyo ezali volonté ya peuple. Baza toujours incapable ya ko gérer misolo oyo yangani ya peuple. Namu ya lelo est-ce que boyebi ete tozali na deux premiers ministres oyo bazali ko panza misolo na biso peuple? Est-ce que toyebi yango? Namu bilenge bozala kolala ba master, est-ce que boyebi que tozala na ba premier ministre mibale bazolia misolo na biso peuple contre volonté na biso? Na ndenge nini totika bango bakoba kopanza misolo na biso bongo? Te kobule umela te esengeli tozwela bango mokano ngonga oyo misolo wana pendant que biso tozobule bango bazolala na hôtel du fleuve na ba $8500 le jour ngana yo incapable ya kofuta studio ya $50. Est-ce que c'est normal? Mais mpona nini biso bilenge moko tozolinga kobulelekaka te kobulelekaka te na yango moni na koprofite déjà awa na parenthèse mpona koloba ete toza na résistance bandeko tobongama déjà parce que tokobanda baaction ya terrain mpona kotalisa solo ete bato oyo bakoki kokoba kozoba biso te. Kabila na moninga na ye Tshilombo basenge bakoki kokontinue kozoba biso te. Eza boye te. Faut tobengana bango kobule eleka mingi te tozwa mokano na se ya moi oyo tozomioka monongo awa ya kobengana ba incompétent kobengana ba illégitime. Il est grand temps toyeba na korécupérer oyo ezali souveraineté na biso oyo ezali pouvoir na biso bazwa yango na kanza mpona toyeba kotambwisa mboka kotia bakambi oyo esengeli batambwisa mboka selon volonté na biso. Tala lelo oyo ndenge nazali koloba wana balobaki bazalaki kobloke bango esengeli batia gouvernement na gouvernement yango kino na moi ya lelo bazokoka kotia yango te. Mais mpona nini? C'est parce que baza déjà na oyo tozobenga péché originel bakosaki biso bino peuple que bango soki Kabila akei bango bakosala ya malamu. Mais lelo oyo vérité ezomona na ye ke Kabila azali kokoba kotambola na bango esika moko. Tango tolobaki yango moto andimaka te bayebisi biso mama bolobaki akabwana na Kabila mais asi akabwani na Kabila toyesi bango nao kokabwana na Kabila ezali mpona elongi te. Kokabwana na Kabila ezali système oyo bazali kotambola na yango ezali caractérisé na tricherie yango esalaki ete bakota na bokambi wana na tricherie ezali caractérisé na impunité. Otali wana moto alie misolo ya leta basali semblant ya kokotisa ye na makala lobi basinye lisusu ordonnance mpona kobimisa moto wana. Misolo ya leta ezoliama mosika te na présidence na bango wana bazolia misolo yangani ya peuple apres bakoyembela biso nzembo ya état de droit. Est-ce que wana eza d'état de droit to état de droit? Dans un slogan de l'eau, biso tout comprendre que eza slogan. C'est vrai, dans le biso eza par respect, mais biso la muka to site monaka yango mosika na vision ya aigle. Eza boete. Bango moko sikoyo bakomi ko subir, bango moko sikoyo bakomi ko comprendre solo ete Tshilombo égale Kabila. Ngana lobaka ete bazali ko sala oyo to benga na lopoto le néo-kabilisme. Ezali kaka système ya Kabila balatisi yango kombo ya Tshilombo. Ezali logique ya dédoublement. Pona nini na évoquer caractéristique wana ya suka ya dédoublement? C'est parce que tomonaki yango na avant ete basangisa pouvoir na bango FCC cash Kabila tango azalaki ye moko na FCC a dédoublaki ba parti ebele na kotanga bakombo na bango te awa mpona sala publicité na bango te
et lelo tango basangani na FCC cash Nicolas bakomi kobenga yango union salité bon bandeko babenga yango bongo bayena même logique wana tozomona yango wapi na ye kokota na kati na lamuka omoni bandeko ba leader oyo mosusu babandaka na biso basili kopesa biso mikongo bakei d'ailleurs bazoyelela même baposte kuna oyoki mikolo guerre ekomi don mbwa swimbwa entre bango balobaki ete bakei babongisa makambo me bakomi bango na bango kofingana koswana bitumba mpona nini intérêt na bango eza mabumu na bango baposte esengeli bazwa eno par ya peuple mais olie baassume ndenge tolobaki mbala elekaki non balobi il faut balakisa solo ete baza penza badisciple ya Kabila balakisa ke baza penza bato oyo bazosalela le néo-kabilisme esengeli baluka kodédoubler la muka parce que lelo moto nyonso to ayebi ete le 10 oyo ezoyawa initiateur ya nouvelle elan ozozwa bokambi ya lamuka mais soki oyoki bandeko oyo baza na kati na lingomba na bango oyo ekomi lelo union na bango wana bazokoba koloba ye ke bazali lamuka tokomprendre na mokuse ke ezali bameme stratégie bameme mécanisme bameme en tout cas outil oyo Kabila asalelaki mpona kodétruire mboka kodétruire politique ya mboka na biso parce que politique baparti politique ezali na importance makasi na kati na démocratie mais soki omoni moto akoti na bokambi quelle que soit manière akoki kokotela abandi koluka kocréer badédoublement ya baparti politique abandi kocréer badébauchage mpe bongo na bongo c'est que aza moto oyo ayebi ete pouvoir na ye uti epai ya peuple te aza moto oyo ayebi ete bazali tout autour na ye baza baincompétent d'où il faut adéstabiliser démocratie po ete ye arégner na cadre na kati ya dictature na ye mais awa toza koinsiste mpona koloba solo ete esengeli mokolo ya poso ezali koya to panza sango ndenge tokozonga awa militantes et militants chers camarades cadre ya parti koyebisa bandeko basympathisant bana ya kongo nyonso tout solo ete lamuka lokola balider na biso batikali kaka bango mibale mwana mboka Martin Fayulu na mwana mboka Adolphe Mozito lelo oyo moto azali coordonnateur ya lamuka ezali mwana mboka Martin Fayulu mais le 10 avril totikali na poso moko mokolo ya poso ekoya kuna ezali mwana mboka Adolphe Mozito initiateur ya Nouvelle-Élande akozwa bokambi ya lamuka baoyo bazali koluka kocréer confusion. Merci. Adolphe Mozito. Adolphe Mozito. Adolphe Mozito. Voilà bandeko. Oye na ba idée oche biso pe toye na ya biso toche na mesa totali oyo wapi eleki na motuya oyo wapi ezali kokende na sens ya ko préserver oyo ezali intérêt ya peuple nde ye moko peuple lokola mokonzi ye moko peuple lokola alpha pe omega selon biso na Nouvelle-Élande nde ako décider mais lelo oyo bandeko na biso wana totosaka bango mingi parce que biso lokola ba socialiste biso lokola bana oyo to bunda en tout cas tant on a vu to bunda na sima ya visionnaire na sima ya leader na biso na vision oyo ya lumumbisme to yebaka kotosa bato mais sengeli bandeko pe bato ça surtout peuple parce que comportement attitude oyo bazolakisa lelo ezolakisa solo ete baza bato oyo baza na respect ya peuple te parce que mokili mobimba peuple nyonso azomona ete bozotambola na Kabila na Tshilombo nzela moko mais na monoko bozoyeba ete bozali lamuka. Quelle confusion. Bazokosa peuple biso to baza komikosa bango moko mais na banza ete voilà et anu yango aneza ke baza komikosa bango moko parce que peuple congolais lelo oyo peuple aza na miso minene azomona musika peuple aza très avisé akoki
tokota lisusu na logique wana te ezalaki bapolitike ya mensonge, politique ya dédoublement, politique oyo ezali na objectif kaka ya kopréserver mabenga na mabumu ya balider songolo peuple aza lisusu na logique wana te. Voilà, chers camarades, ya motuya oyo tolingaki kokabola penza na biso yango wana ezali échange, ezali matinée oyo ezali mpona biso bamilitantes et militantes esengeli moto nyonso to ayeba kopesa makanisi na ye. Mais awa nalingi kosukisa mpona kosenga na biso parce que message ya motuya tolingaki koloba yango wana ya kito se préparer mpona maponami oyo ezali koya. Mais maponami yango il faut to exiger te baréforme esengeli esalema. Mais la réforme wana tolobi ekosalema na lolenge bango bazolinga komemela biso na yango te. Balobi bamema réforme na kati na parlement biso bana lamuka biso bana nouvel élan surtout tolobi tozali prêté ya koaccompagner bango na logique oyo ya réforme na kati na parlement na bango oyo eza composé na bato oyo baponama na peuple te. Omoni entre bango wana déjà bitumba ekomi bakoyisa moto oyo baponaki mikolo oyo bakoyisa donc baza na kati na mbutu moko oyo ezotalisa solo ete baza bato oyo balia biloko oyo ebela te, balia biloko oyo peuple apreparaki yango mpona bango te. Yango omoni baza na instabilité wana bazoyeba te nini basala. Du il faut baréforme oyo toza koloba awa ezala baréforme oyo ekosalema na cadre oyo ekozala na kati na bainstitution na bango illégitime te. Ezala baréforme oyo ekosalema libanda. Baréforme esalema wapi? Eza baréforme oyo tokosala yango libanda na kati na bainstitution na bango wana te. Yango nde ekosala ete volonté ya ngana yo peuple ezala respecté po ete maponami oyo tokokende na 2023 ezala solo maponami oyo ekopermettre ngai na yo to mettre fin tokata mondelo oyo ezali kosala ete illégitimité ekoba kozwa esika na ekolo na biso. Ezala maponami oyo ekosala ete tokata mondelo oyo ezali kosala ete conséquence ya illégitimité wana e maintenir biso na kati na instabilité sociale, na instabilité sur le plan sécuritaire, na instabilité économique pe bongo na bongo. Yango nde ezali ntina ya maponami oyo esengeli to se préparer mpona yango. Mais mpona kosukisa président esengeli azwa mpe maloba na koloba mukebe mpona baresponsable ya baentité de base na biso ete mikolo mizali koya esengeli to se préparer parce que tozali kobanda oyo ezali batourné ya badistrict tozobenga yango badistrict na biso na nouvelle élan tozobenga yango baprovince nouvelle élan tokobanda batourné tokobanda yango liboso na province oyo ya Funa bandeko babengaka yango district ya Funa mais biso na nouvelle élan tobengi yango province ya Funa. Tokokende na baprovince ya Tchangu tokoya na province ya Lukunga pe province ya Moamba. Baninga baresponsable esengeli kobanda déjà travail mpona kosala eke batourne na biso wana ezala succès ezala réussite mpona kotalisa solo ete nouvelle élan tozali kobongama non seulement mpona kobengana baillégitime na baincompétent mais surtout mpona kose préparer korécupérer oyo ezali pouvoir na biso ezali nini ezali souveraineté na biso peuple oyo esalaka ete todécide sur avenir devenir na biso. Tolingi moto songolo na programme na ye nde ekamba mboka, tolingi bato songolo bazala na opposition wana nde oyo esengeli to récupérer lokola souveraineté na biso. Voilà bandeko napesi biso merci mo ezali makasi nakozala molai mingi te napesa président maloba po ete toyebana koclôturer. Merci mingi chers camarades. Indépendante, elle doit être apolitique, mais également la loi sur la loi électorale, la loi sur l'enrôlement des électeurs, mais aussi la Cour constitutionnelle, parce que comme vous le savez, la CENI proclame les résultats, mais c'est la Cour qui est censée appeler à confirmer les résultats. Mais lorsque nous avons une Cour qui confirme le résultat sans tenir compte des exigences légales, ça laisse à désirer. Voilà pourquoi nous disons qu'il faut nécessairement préparer notre peuple à se tenir debout
pour que nous puissions exiger, avoir le réforme consensuelle et d'ailleurs paritaire, parce que nous n'acceptons pas que ces réformes se fassent au niveau des institutions illégitimes, pour que nous puissions nous préparer à battre, à chasser les illégitimes et les incompétents au sommet de l'État. Le peuple, ce sont les élections. Pourquoi? Parce que nous n'acceptons pas la situation dans laquelle nous vivons actuellement, et pour remédier à cette situation, il faut nécessairement que nous puissions passer aux élections, faire partir les incompétents, les illégitimes, d'où les élections. Le recensement, c'est important, mais nous estimons que les recensements seront, en tout cas le recensement sera fait par le pouvoir légitime qui aura l'assentiment ou l'accompagnement de notre peuple pour que nous puissions le faire en toute responsabilité, de manière à faire partir les étrangers. Parce qu'aujourd'hui, nous devons le dire clairement que nous avons des étrangers qui sont un peu partout au niveau de nos institutions, d'où nous ne pouvons pas aller au recensement dans ces contextes-là. Il faut commencer par le faire partir. Or, pour le faire partir, nous devons avoir un pouvoir légitime, un pouvoir qui est l'émanation du peuple pour, en tout cas, assainir ces secteurs. C'est la conséquence justement de l'illégitimité, parce que ceux qui n'ont pas été désignés, votés par le peuple, ils se permettent tout. Parce qu'avant d'avoir deux premiers ministres comme ça qui dilapident, qui font dilapider le denier public, l'argent du contribuable, il faudrait commencer par avoir la position du peuple. Est-ce que le peuple est d'accord qu'aujourd'hui nous puissions avoir deux premiers ministres qui font saigner les caisses de l'État? Je pense que la réponse est claire que c'est non. D'où il faudrait faire partir ces gens qui n'ont pas des ABC de la gestion, de la gouvernance de l'État. Merci beaucoup. A Congo mani esengeli bakanga ete ya liboso ezali na cadre ya redynamisation ya parti milulu ya parti na biso tolobaki ete sanza nyonso tokosalisaka oyo tozali kobenga milulu ya sanza mpona kosolola na base na biso na bamilitante na bamilitant na biso mpona kotalisa bango position na biso par rapport à actualité politique. Actualité politique ndenge eza kotambola lelo biso na position na biso tolobi ete mboka ezali kotambola te mboka ekangami, mais ekangami mpona nini? Ezali po ete bato bazali kokamba lelo ya liboso baponama na peuple te, ya mibale non seulement que baponama na peuple te, mais bazali na boyebi bokambi ekolo te, bazolakisa incompétence na bango. Du mpona kosilisa mayewana oyo tozali komona situation sociale sécuritaire nyonso to ezotambola malamu te, esengeli kobengana bango. Mais mpo tobengana bango biso en tant que basocialiste tolobaki tokosimba mandoki te, tokobengana bango na nzela oyo peuple aponeli biso ezali nzela ya démocratie, nzela ya maponami. Mais maponami wana po ezala malamu ngeli ete tokende na bareforme pamba te soki otali 2006, 2011, 2018 tokei maponami na mibeko oyo eutaki epai ya babelligérant wana bakalkaki ba mibeko nyonso tout selon basentiment, selon bavolonté na bango. Yango tolobi yango nde moto ezali kosala ete résultat ya malonga ezala te. Du il faut kobengana bango nyonso tout po ete tozongisa peuple na bonkumu na ye na souveraineté na ye po ete tomona situation oyo toza komilela lelo eba na kobongwana eba na kosameliora. Ouais, touti na matinée politique oyo ezali milulu oyo tozali kokamba yango ekosalema na chaque poste ya liboso. Yango matinée politique oyo motuya nango ezali nini? Kotalisa na bana mboka santé ya ekolo ezali boni. Na yango tobengaki ba cadre na biso na ba militant to restituer bango oyo ezali état ya mboka na biso na minito tokomi wapi mboke kobela. Na yango il fallait topesa mabongi na makoki na maboko ya ba militant na biso na ba cadre na biso pona tango ya bango pe bakokita na ba base bakende ko restituer pe oyo ezalaki matière lelo ndenge oti komona mwana mboka CG auti ko pesa na président ya Nouvel-Élan. Elan elobi ete tozali na ba dirigeant irresponsable na mboka oyo. Parce que mboso soki ndenge alobi bosolo wana, parce que makambo alobi ezali vérité, mais bawanga na kayango mbala nyonso tout. Mais lokola lelo azui courage ya koloba yango na etandoike devant peuple nyonso tout ayo kayango. Mais il fallait attirer ba conséquences ba ke na logique wana kino na suka. Logique tina suka ezali nini? Ezali ya ko déférer ba wana devant ba cours et tribunaux. Parce que pour n'attendre toujours ba mambo insécurité, ezama sécurité, ezali milimo ya ba compatriotes na biso nde ezali ko kwea. Makila ya bandeko na biso nde ezali ko sopana.
mais tango ya zolo ba yango na légèreté on dirait ezali makambo moko ya maseki on dirait ezali ba blague ezali epai oyo tozolakisa peuple na biso ete makambo wana nde esengeli etelemisa biso epousse biso na révolte epousse biso na kanda oyo tobengaka colère citoyenne mpona kobengana bato wana tala niveau ya inconscience ya modèle wana alobi makambo librement akangi na ye mpe maboko aza kolia aza komela ndenge azotambola wana sans que ayeba ye que bafamille ya bato bazali kokufa kuna bayebi ye que bandeko na bango soki bazokufa eza mpo bato moko bamibengi badepute baza censé kobunda mpo na intérêt na bango nzoka nde bango olie babunda mpo na intérêt na bango non bango nde bato basimbaka mandoki na nsima ya bato na bango mpo basopaka makila kuna. Nous disons que il est grand temps exemple wana nyonso surtout ezali ka oyo esengeli e révolté biso epesa biso kanda to banda penza kobengana moko na moko oyo ezali incompétent illégitime pour ete peuple a récupérer souveraineté na ye. Na mokuse nazo résumer yango kaka na illégitimité parce que pouvoir oyo utaka epai ya peuple et agisaka selon volonté ya peuple. Est-ce que lelo peuple aza d'accord que tozala na deux premiers ministres oyo bazali kozwa misolo angani ya peuple aza d'accord te mais soki bazosala yango c'est parce que bango objectif na bango ezali ya kozwa misolo wana le reste préoccupation ya peuple ezali problème na bango te. Nous disons que esengeli ko bengana na mokuse il faut ko bengana bato wana po ete to subir makambo toza ko subir lisusu te po soki to luki to na explication technique ebele ezali trop sophistiqué tango mosusu pona peuple na biso na mokuse esengeli ete to bengana baye wana po ete tozwa bato oyo bayebi ko respecter peuple yambo ete osala likambo songolo to pakala esengeli na démocratie otuna oyo ezali volonté ya peuple. Mais ce qui peuple a limité au sala yango te mais bato na ka volonté ya peuple te bazali ko sala parce que bayebi ete ni solo yanga ni ya peuple et comment ya bango puisque peuple moto atia bango na ebonga wana te bango banganzama selon volonté na bango moko. La muka to la kisi solo ete nous sommes une force omoni bandeko ya ICD lelo basali pe matinée na bango nouvel élan to sali matinée ezako la kisi solo ete na kati na la muka bana mapasa tozali na démocratie oyo zola kisi que nous sommes une force o lelo yo soki bae o bazomona ete masolo tozo sola na bango en toute responsabilité lokola en tout cas lumumbiste lokola socialiste balingi koyoka te toza na capacité justement ndenge président Eli alobaki dernièrement ya ko telemisa peuple pour nous faire changer makambo mais nous voulons que les choses changent na ndenge ya malamu yango moni tozokende na ndenge peuple azotinda biso dans longonia na bandeko ya ICD félicitations pe na ndenge bango pe lelo yo bambwataki les papos na activité na bango.